Shalom, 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 libota na nzambe tozokoba na teme na biso oyo. Le frère de Joseph et la femme de Potiphar, des escaliers pour l'élévation de Joseph. Joseph a mati déjà l'escalier à Liboso. A mati à Liboso, nasé à Libolo, a bimi, yami balé, ba sombiye esclave, ba tamboli na ye, nanzela na ye, akuta na nzambe. Zamba pesi ye bososo. Ndango azo kende, azo ye ba non, o eza azarte. Dieu est avec moi, il va accomplir quelque chose. Nini, nga esengeli na sala, po nzambo ya zananga. C'est ça. Le problème pour nos vies. Dieu t'a parlé. Oui, Dieu t'a parlé. Dieu marche avec toi. Oui, Dieu marche avec toi. Dieu fait des miracles avec moi. Oui, Dieu fait des miracles avec toi, avec moi, avec tous les autres. Oui, amen. Là, c'est la parole de Dieu. Azo kwa sire biso. To sambe la pona babeli babeli bakobik. Likona biso ati nguya. Ezaya solo. Mais qu'est-ce que tu penses de ce Dieu-là? Oya se révélé na yo. Oya se pele a tambola na yo. Tango asire yo. Qu'est-ce que toi tu assures de lui? Il faut assurer Dieu. Joseph, toko poussa, toko mona. Même David, il a assuré. Pourquoi? Alobi, oyo lobi inyo, etikali boy. Na rozala plus meilleur que Saou. Na oyo lingina na sa. Même tango ma be mati a komi na souk. Il reste toujours inyo. Le maître t'y a dit, je dois obéir. Tout se plonger le kona et ma kamuna bisouci là. A l'obité, tout koto sando nzamba lingi. Jacob, même chose. A koko lobana lembi. 7 ans c'est trop. Ma kotika, oya yenanga, a kozonga. Il faut aller lobana zong pour na zong. Amen. To continue, Genèse 39. To bandina verset 7 à 10. Laisse manango to kosote. Amen. Après ces choses, il arriva que la femme de son maître porta les fils à Joseph et dit, couche avec moi. Il refusa et dit à la femme de son maître, voici mon maître ne prend avec moi connaissance de rien dans la maison. Et il a remis entre mes mains tout ce qui lui appartient. Il n'est pas plus grand que moi dans cette maison. Et il ne m'a rien interdit excepté toi, parce que tu es sa femme. Comment ferais-je un aussi grand mal et pécherais-je contre Dieu? Quoiqu'elle parlât tous les jours à Joseph, il refusa de coucher avec elle et il refusa de coucher auprès d'elle, d'être avec elle. Amen. Zama pambola biso. Awa tozo comprendre. Joseph, même Azana Boumbo, Azo comprendre, lui ne dépend pas de son maître, il dépend de Dieu. Aye, nanda kwa Potiphar, parce que te ki bato ba mema ki bate ki pa Potiphar. Tango bate ki pa Potiphar, kokota na ye pa Potiphar. Nous les enfants de Dieu, tozane lembo, ceux qui to tient le kolosika. Nzambe a transforma ka les choses. Na biso pole kota ka nesika. Kimi e kota e sengo ezo ke sika. Li pambo na nzambe ezo ke sika. E lingolo bate nde kwa ye na ndako na yo, makambo a pase ye azando ki bongote. Dieu, il est le seul Dieu, capable de lui-même, de tout et en lui-même. Il peut permettre ce qu'il peut permettre. Mais les mouesa, tant que nous avons dit que nous avons dit que Dieu fait quelque chose. Oyo pole na yezo moni sama. Amen. Zamba kumi sama. Et tant que Joseph a kota ki nanda kuna bango, Potiphar, Bible lobi a santa ki quelque chose. Bénédiction a nzambe nanda kuna bango. A pesa ki confiance na Joseph. Qui peut permettre ces choses, ce Dieu? Pourquoi? Parce que ce sont les chemins de Dieu, les escaliers. Joseph, il faut amata. Abanda qui n'a pas escalier à passer. Mais ça n'a pas escalier, mais sous. Et ça est sengo pour na Joseph. Ye oya lelin zela mobimo. Mais tant ou bate qui est. Quand moi tant ou mouke nanda kwa Potiphar, abandi pe escalier sengo. Azo mona, stage ya goza la chef. Potiphar a lobi si mananga. Ozana bokonzi kaka likola mwasi na ngate men nyonso eza yanga yonde fotambus abandi stage ya kozala chef c'est abandi escalier mususu marche étage mususu ya abandi azo pusana akoki ko glisser te soki a glisser fasi ba makasi
soki erreur akokoya yatina se akobandela zero nini oya kokuta na ngona premier deuxième étage a éviter si se il faut akoba akoma kakatina souk même akomi na 8e nano asili sinzela na ete escalier zanan il faut silice betage nyon so ezali bosona ya amen zamba pambola biso dans ta vie dans ma vie Dieu peut permettre, il y a des escaliers. Oyo bika, tant des escaliers à l'ibosso à mibale. Escalier peut être sengwezali. Même escalier est sengweza, keba, ko glissete. So ko glisse, ko zonga na escalier a passi, nzamba pambola biso. O ko zonga na escalier au banda kanango, ya banda ki na liboulou. Biska wa bazo comploter liwa ponaye. Si ma liboulou, il faut tambola. Na bato ya yebite, barosa na bangonze la molaye. Basombie. Bango pe bazo lukesika wakendo tekae. Ba ebite bazo memaye wa. Makanisi na bango ezabisika bako suwa mbongo koleka. Nde wana zamba kukuta na ye abakisi eskale mususu. Mukola komi na ndako wa potifa. Alongwe na beskale weza laki ya kolela ya pas. Akomi na beskale ya kosala stage de un grand chef. Apre garde. Mukonza ba garde arua. Na ndako na ye se Joseph. Joseph angonani. Non en Egyptien. Me iva reni. Au-dessus des Égyptiens, dans la maison de Potiphar. Un autre escalier, Yesengo, mais Keba a glissé. Ce qui a glissé, a rezongé en ébande. Joseph a compris ça. Bazab escalier, étape nazole, que les escaliers n'a qu'au glissé. Ce qui n'a glissé, n'a qu'au zonga na liboulou. Ce qui n'a zongé na liboulou, tantôt, ils a koufa, na yébite zanin. Amen. Libota na nzambe, bisko zoyok, nzamba pambolo. Dans notre vie, Tozana makambo ezo le kaliboso na biso. Peut-être kokoza la beskale. Batoyo, baza motu ya pona biso. Bampaka kala, masolo na bango, eza motu ya pona biso. Nzamba permet, tango nyoso tozo yo kango, azo baksa quelque chose pona biso. Pona Joseph, ce sont des escaliers. Nanda kwa potifa, abandio bike sengo. Alobi, je suis un chef. Akora ki ko renye, kosa lo nyoso ya lingi, parce qu'il était un chef. Ba Egyptien, ba lobi mo umbo aye kakalelo. Ako mo domine liko na biso. Me bazana lilo bako lo bate, mo konzinde apesye bokon. Eza escalier, eza etape a marche, me suki wanate. Paske, escalier ezo kontinye. Ifo ako mati na somme. Soki nano komi na somme te, nano sisi escalier te. Amen. Ifo ako mati na somme. Yoka o ezo lan. Mwa se apotifa, a sepeli na Joseph. A linga bima na Joseph. Lokola mobali na ye. Joseph balobi abanda ki koboya. Seke zara ki mbala mokote. Mbala mi balete. Bambale bele. Mwa se a mokonzi. Azape na ba posibilite. Oye koko sala yoza na kimia na mokonzi. Metango nzamba permet. Eskalye zwe sika. Mwa se wazara ki na lilobate. Sete potifa. Nzamba simba ki motema na ye. Tango kolanda likanisa mwa se. Se le glissement. Okokweya. Pourquoi? Parce que ta jour nzamba matisio. Yenda yebi pourquoi matisio. Pe yenda kosunga yo po mataka. O mat. Oko matina sonne. Yango maloba nzambe le kimotu ya na bavina biso. Tokanga mana nzambe to tinga maye. To vanda na maloba na epo to bika bola mwanzamba. Joseph azo yebisa mwasi ona réponse na ye. Non pas kaka maloba patron na ye. Mais il lui parle de Dieu. Alléluia. Parce qu'il avait compris, na marche tant baba ni marche, na bato ba somba kie, Dieu lui a révélé, a comprena qui pensait en zame, a comprendre, mon maître, ce n'est pas Potiphar, mon maître, c'est le roi des rois. Ce qui n'a tosie, a comme mangati na somme. Oyo nyons, ce sont des escaliers. Na kosi li sangoti na souk, seulement, na sala keba, na sala angele, na glisse te na kosonga ne bande. Ce qui n'a glissé, na simba li sou makasi. Tolobite azala ki parfait. Non. Mais seulement a glissete. Ce qui a koué ya kosonga ne bande. Ce qui koué ye, il faut simba makasi. A kosimba nan, lilo banzan, le principe du même. Joseph balobi. Tango, moi si yo yazo proposé, bamba le bele. Réponse à Joseph, ezala ki. A koko sala li soumoute, li bosso anzan. Metro a la kisinga bolingo. Atenga mokonzi, nakoto sa ye. Mekasi po na ye kakate, po na nzambe. Mwa soyo, petete pa yeba ki nzambe te. Me akotuna, me ya yoko banga mwali nanga. Toko banga nzambe yo solo. Po na Joseph, c'était d'abord Dieu. Parce que son maître, c'était Dieu.
homme de Dieu, le roi a besoin de nous. C'est à l'ordre du roi. C'est au principe du roi. Nous avons dit que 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 nous Mokolo ba ngai ba bomanga na libulu. Nzamba papa na ngai interveni. Ba tekinga lokola moumbu. Abwa kinga te même na kibumbu. Atali singa yenda permettre. Azananga. Dieu m'a assuré qu'il est avec moi. Je dois toujours être conscient. Na assuré nzambo. Nga lokola yo assuré nga. Simba nga kaka na nga moko na kokite. Mena oye pe sa melinga. Na kosa le fort. Na kosa le fort. Na kanga makaka na yo. Makasi na nge kokite. Bakisa nga makasi. Mokolo moi sur Azolob, Joseph aussi lui priait Dieu, parce qu'il parle de Dieu. Mais Mokolo moi, Senga qui karate le sam, et Senga qui sa la même akashinae, atike lambakim. Alléluia, Zamba pambola yo, Zamba pambola biso, amon abiso biskanyo sotoza, dans les escaliers, à tes aglissants, Dieu est avec nous, parce que c'est lui qui a permis ton matin. Naba différentes étapes de ton matin, il y a quelque chose de secret. Et ça toujours le colo à sommet. Pour toi que nous stimbons, il faut traverser tous les étapes. Zamba pambola, yo amona yo bisko zande konanga. Et Joseph, il a compris ça. Ta latina, termina biso yo, to lobi bazabe escalier. Parce que dans chaque étape, il y a Joseph, au komona, azo comprendre quelque chose, au biso, to kwa komona te, azo loba, azo comprendre. Que liboso ya betapo na za nango na kosimba ka nzambe na za muumbu bateka kinga na mboko ata mtu asate mais soki na za na nzambe na kozala bisika maloba na ezolo bananga na kozala bisika ya lingi na za o na za nango eza etape moko na zole stage mais lobi na kozala bisika na za bisika maela mtu ko intervenu ete bisika nyonso ko intervenu ete mais la volonté de Dieu va intervenir parce qu'il a dit. C'est ça notre vie. Na ba église, na mabota, na misala, na banzela nyoso. Bika o nyoso zo bika. Me kangama nde na nzamba. Ako mema yo. Iska linga mema yo. Oyo to zo bika. Eza betap ya beskale. Ako mema biso. Tango to komi na 10. To tika la wana te. To yeba memi biso tina kombye. Biska toko koma na somen. Toko bika le secret. Toko biko ya bongisa. Le promesse de Dieu. Amen. Alléluia. Nzamba pambola biso. Joseph akoraki koliki ate na moto. Akoyeka koliki na nzamba. Parce que ezalaki na moto, alukaki koluka Potifar. Tala makambo mwa sino azoluka ponanga. Joseph akoyeka koliki na nzamba. Eliki na moto na nzamba. Notre confiance gardons ça en Dieu. Sans quoi lobi tozala dessus parce que moto azan moto. Kangama na nzamba. Likia na zam, lukaye meme na nkuku, talisa eposanyo sa motema, no sopaka motema libo sa nzam. Ako saa na yobo lamu, ya kumona kayo mikonyoso. Amen. Nena boye tokobi, kotanga, kaka, na jenese biskato za, mikolo tozo kabola mingi jenese, etokei de verse 21. À 23. Amen. L'Éternel fit avec Joseph et il étendit sur lui sa bonté. Amen. Il est mis en faveur aux yeux du chef de la prison. Et le chef de la prison plaça sous sa surveillance tous les prisonniers qui étaient dans la prison. Et rien ne s'y faisait que par lui. Amen. Le chef de la prison ne prenait aucune connaissance de ce que Joseph avait en main. Parce que l'Éternel était avec lui. Et l'Éternel donnait de la réussite à ce qu'il faisait. Amen. Zamba pambola biso. Si ma Joseph ko comprendre que ça étape, ye faleka, aboui, kotosa, moisi, ya maître naye. Balobi, atikeli elamba. Tango atikeli elamba, moisi a zui raison. A bengi batwa yebisi. Moubale a ya leli li bosa moubale. Talam ombo memela kinganda. Le même jour, bazolongo la Joseph. Na bo kondinyo so ba pesa kie. Azo longwa, nanda kwa mokondi. Loko la mokondi, oya zaraki sima ya mokondi. Nanda kwa mobimba. Me azo kende boloko. Azo ngi na identite na ye ya liboso. Esclave.
akoti sou boloko. De konanga, Joseph tiang azo kota boloko, akukaki pe komituna. Buzo banini nasali. So ki na to sa ki e, tanto na kwa eko tika la. Non, biso ban anzam, li boso a li kambonyos. Totala ka d'abord le principe du roi. Le principe du roi, yangwe le ki biso na motuya. Pe yangwe za motuya pon na biso ko batela, ko bom, ko ta. C'est ça notre assurance. C'est ça aussi notre sécurité. Et na principe amen, to ko soa ke sengwa. Ata le loto lele, lobe sengwe za na biso. Amen. Joseph, azo kota boloko. Et tant qu'on a côté boloko, baketse na boloko. Nani a soki notika na boloko, maître na ye. A ketika na boloko sans dossier. Et de deux, azape na batu bako landela ye te po aza moumbu. Moumbu ango ya nani, ya ye moko potifa. Quelqu'un que j'ai acheté. Na zye na ke bwa ke na prison. Eza na bosa ni ye. Eza loko lo sombie loko, ke bwa kango na fulu. Oza su na tina ko landango te. Nenge moko na Joseph, moto, oye babengi moumbu, aza loko le loko. Nani aketika ina boloko, muto asombaki. Nani ako defende ye, azate. Mais Dieu lui a appris. Si mako bimana liboulou. Comme je t'ai défendu, nakati aliboulou, biskanyo soko kenye. Zala kaka nanga, bate la maloba nanga, bate la assurance. Nako me mayonde na betage. Nyonso nako matisa yo, poko manasome. Ona lobaka na Abraham, koko na bino Abraham, nako kokisango na yo. Pwe kokisama, okokomo osome. Ce qui n'a pas commencé à mettre, il y a un peu de temps. Joseph savait ça. Amen. Alléluia. Amen. Moi aussi, toi aussi, les serviteurs de Dieu, les enfants de Dieu, biscagnon sotosa, malobanza mbeza na biso motuya, ni ninza malobana yo, eza motuya, simba yango, akome moti na somme. Ni ninza mbazo matisa na motema na yo, non, bamisu ninza mbalobe la kabango, mais bamisu seza o ninza mbazo matisa mingi na motema. Ozo senti conviction wana. C'est ça, simba yango ko bwaka yango te. Nzamba ko tambo sa yo. Le diable nous trompe, kome mabiso, poto yeba volonta nzamba. Eza kaka na batu moko songolo. Eza kaka na mutus moko songolo foto kanga mana. Non, eza nde na roi, atindika ka basali. Biso basali toko telema toko loba. Ya kande pa ya roi. Tango fongoli motema noe pa nzamba. Bisika nyonso za. Meme ne tana yo nyonso. Ye kapab de se revela an toa. Oyo kaye. Atambu sa yo. Men si il permet. Alo ba travers mo sali na ye. Po yo bik. Il est le souverain. Il le fait comme il veut. Mais voix excellence, c'est la voix de Dieu. Dans ton cœur, c'est la voix de Dieu. Dans ta vie, on peut comprendre ma bonne chance. Sinon, lelo, mokileza ya ko beba. Mili mo nzamba. Mili mo mabe, na moli mo nzamba. Ezo kende lokola ndenge moko. Na mangomba, bato mabe baza. Na mangomba, ba o nzamba tindi baza. Kobosa na ngote. Meme lelo toko olo ba mangombe tondi bato mabe. Ba o nzamba tindi baza. Bazo te ya sango malamu. Bazo mema. Voya maître partout. Principe ordre maître bisika nyonso. Mezala na bokebi. Tikala ndene like pa nzamba. Ba te la nkuku na yo. Sekre na yo na nzamba. Lukaka na nkuku. Motema no sopa ka liboso nzamba. Liboso ama be. Tali sande nzamba. Na kokite. Ya kope sanga makasa. Zwa decision ya kotika. Kopusa na kata ngonyoso liboso nzamba. Liboso ama kambozo kokate. Pusa na kaka senga lisunge pa na ye. Tanto ezaba etapa. Beskali azo lekisa yo. Soki otiki, oko glise tina suka. Tingama ye, ako tika yote. Ako moni sa yo mabomba. Joseph, awa Bible tali sibiso. Tango ake na boloko, Die a fe grasa. Mokonza boloko azo yamba ye. Ayambie lokola. Amen, zamba kumi sama. Ayambie lokola esklavite. Ma ayambie lokola motwa motuya. Ayebisi ye. Yoko vive lokola batinyo sa boloko te. Zala pe meni nanga. Ezana batashi misu ngana sala, ngate muna wando sala ngo, yo bando sala biskana nga, azui grasa, liboswa mokonja boloko, kapita boloko, azui Joseph ate pembe na ye. Seke soko oza pembe na kapita, yopo komi kapita, oza pembe na kapita, yopo komi kapita, oza pembe na mokonzi, okomi mokonzi, nango Joseph ake bika na boloko. Metango azo bimananda kapotifa, loko l'esclave. Et loko basomba ki na ke bwaka yango na fulu. Tango akoti na boloko, nzambo azalaki na ye. Nenga simba ki motema Potifar, tango akota ki na ndaka Potifar. Amemi ye lisusu na etage mosusu ndeko na ma. Etage yango ezani neza boloko. Abandaki na etage apasi, ya pasi. Akoti na etage esengo,
et si koyo à côté n'étage ils en est singoté ils en a pas cité mais mutaza ici capace bateau barzo le la passe bazan a kata boloko mais ye aza n'a pas cité aza pene singoté aza katikati. Parce que nakata boloko ye pa kozo abatu misuna en contrôle mais aza na katikati zamba tiki et aza na nani asali ya trouver kimia o ezanzamba ezanzamba bibe lobi atana komeka kama na biso 1 Corinthiens 10 bibe zotali sa biso 10 verset 13 soki na bo sanite bibe zotali sa biso atana komeka kama na biso atika kate komeka meye la biso koleka kondima na biso. Il permet toujours tous à la balongi. À côté qu'até Joseph a comme au bout de ses forces, il va toujours venir au secours na vie à Joseph. Totanga ki le sous sous vie à Jacob. Tomoni nzambe nda ye ko asire. Pona kota lisi atabisika yo suki na nzambe na zangi suka na zana yo. Atabisiko okoki le sous te je t'assis pour sana na zana yo. Okokoka o ngana lingi na kokokisa yango. Tango totanga ki sous Romains 9 verset 28. Nzamba kokisaka oyo nyonso yalinga et azo kokiso yalinga na vie à Joseph seulement dans nos vies bien sa part nous avons notre part Joseph paro yaye ezalaki lamba fotika ye fois kob parce que marche zo continue escalier na lucidité dans ta vie o ezali boso na yo kobosa na te komitika rate na mabe liboso na yo il y a toujours des étapes il faut yo sauter il faut yo leka il y a toujours des escaliers. Parce que le sommet reste encore plus loin. Photo pousse la tina le sommet. Tobika, ma bonne chance. Joseph na boloko. Nzamba epe ko visite. Avant de l'okola mouta pas cité. Ma avant de l'okola mouta katikat. Pas cité. Ma wate. Ma zape mokonzi. Kuna na katia boloko. Amen. Nyon soyo. Eza toujours. Ba marche. Betage. Yazo mata. To pousse la longo na matanti. To tangye le sousou. Genèse 40, de 1 à 9. Amen. Après ces choses, il arriva que les chansons et les panetiers du roi d'Égypte offensèrent leur maître, le roi d'Égypte. Pharaon fit irriter contre ses deux officiers, le chef des chansons et le chef des panetiers, et il les fit mettre dans la maison du chef de garde, dans la prison, dans le lieu où Joseph était enfermé. Le chef des gardes les plaça sous la surveillance de Joseph, qui faisait le service auprès d'eux, et ils passèrent un certain temps en prison. Pendant une même nuit, les chansons et les panetiers du roi d'Égypte, qui étaient enfermés dans la prison, eurent tous les deux un songe, chacun le sien pouvant recevoir une explication distincte. Joseph étant venu le matin vers eux, les regarda et voici, ils étaient tristes. Alors, il questionna les officiers de Pharaon qui étaient avec lui dans la prison de son maître et il leur dit, « Pourquoi avez-vous mauvais visage aujourd'hui ?» Ils lui répondirent, « Nous avons eu un songe et il n'y a personne pour l'expliquer. » Joseph leur dit, « N'est-ce pas à Dieu qu'appartiennent les explications ?» « Racontez-moi donc votre songe. » Le chef des chansons raconta son songe à Joseph et lui dit, « Dans mon songe, voici, il y avait un seul devant moi. » Jusqu'à 9. Amen. Zambé a pambola et piso et a mon abiso et sous. Et awa, bataille subiso, si ma ya kokangama ya Joseph. Tangwa yena boloko, lokola zala ki moninga kapita. Moninga kapita zuya komi lokola moninga kapita. Ye pa komi kapita na boloko. Ba konzi. Misusu ba uti libanda. Ba yena boloko. Moko azale kopesa mokonzi. Maya komeka. Tote masanga. Mosusu azala ki pe parmi ba konzi. Yo bazala ki pembeni. Ya mokonzi. Ya Egypte. Pharaon. De balobi bango umi bale. Basala ki mbeba. Mokonzi. Azui bango. Ati bango na boloko. Tango atse bango na boloko, kapita ya boloko, ayebisi lisusu Joseph, yo, zwa bato mi bale na kontrol, basa na panzi na yo. E Joseph, kovanda na bato yo, kokontole bango, kovanda na bango, mkolo mususa la mukia moni bango, elongi ako kama, nda bandyo sola na bango.
Dieu permet dans nos chemins, makam suto kuta nango, et ali bisote, mais bisone tropese ya. Makam suto kuta nango, parce que yenda lingi to kuta nango. Makam soupe et ali bisote, et kota la kape bisote, toko kota ngote. Mais seulement, o nzamba permet pour nabiso, et kosa ali boso nabiso. Et yano toko za nango. Pourquoi? Parce que nous avons l'esprit de Dieu. Tango ba yeli Joseph posta na bango, pona nini bilongi na bango, e zaya koka nga. Bango mi bale baloti bandote. Moutou moutou aloti bandote na. Ndote uta ke panan, ndote koko uta na makanisa moto, lolenge muta leksi mokolo. Men ndote, oye zo lakse loko moko, e uta akana nzam. Akoko kebi sa moto. Job 33, verset 14. Alobe laka biso na bandenge nyos. Soutou biso ban nzam. Nzam alobe laka biso na bandote. E bande ko mi bale bazaki na bandote. Baye bisi Joseph, bandote na biso nde ningi si biso. Joseph atali si bango. Awa tozo parenthèse. Tango azala ki nanda kwa papa, il avait l'âge de 17 ans. Alota kape bandot, maye ba kite, koma discerner le songe. Me mokolo yo, nde bandi, likabo, nabo moya Joseph, yenda bandio limbo la bandot. Pourquoi? Mokolo ba somba kaye, nzambe, ame makia za sou Joseph, wa za kali bo sote nanda kwa papa. Dieu a changé Joseph, a koma ki un nouveau Joseph. A ebisi bango, n'est-ce pas nan nzambe, nde biyano abandoto isa. Ape sa kwe bomba me moni sam. Bande ko baso soli. Nde kwa li bosu. Wabande ko pesa masanga na mokonzi. Nde ayebisi ndoto na ena Joseph. Joseph ape siye yano. Ayebisi yo na mikolomi sato. Oko zonga na mokonzi. Mokonzi ako zwa yo zonga sa opembe na ye. Nde kwa mi baletango ape si ndoto ya ye. Joseph atali siye yo na mikolomi sato. Bako boma yo. Rwa ako bimisa yo. Pe bako boma yo. Ndenge Joseph aloba kina bango. Ndenge sala. Amen. Totanga verset 14, tina 15. Kuna to comprendre likam na uteko lo bana biso liboso. Joseph azala ki moumbu, akoka ki pe kolela ka mikolonios, me zala ki ezalite ya kolela. Pourquoi? Parce que azala ki elikia. Azala ki na elikia na nzamba. Me na makambu nyonso, ko bosa na te. Bate la ka reputation malam. Nga pe na bate la témoignage a malam. Ndeko, mosali na nzamba, biso nyonso lo elongo. To bate la ka reputation pe témoignage a malam. Proverbe, ezotal sabiso proverbe 22, verset 1, réputation malam, eza motuya, ele ki même wol. Amen. Joseph azaki malam na bandeko. Même itango alimboli bango ndoto, e baki si sousou en plus, mazala ki malam na bango. Totangi 14 à 15. Amen. Mais souviens-toi de moi quand tu seras heureux. Et montre, je te prie, de la bonté à mon égard. Parle en ma faveur à Pharaon et fais-moi sortir de cette maison. Car j'ai été enlevé du pays des Hébreux et ici même, je n'ai rien fait pour être mis en prison. Amen. Tozo comprendre. De comme ça, comme pourquoi escalier? Tozo comprendre escalier parce que Joseph, même étant à Zotambol, a été biscan zambazo mémaï. Mais comment yo ko yebisa moto yo l'action d'autre? O yebisa ye, même li bosa pharaon, alo ba malam pona ye. Joseph savait là où Dieu l'a mené. Na bandoto mi bale ya lota kazana ki explication. Tango abimi na libulu, nzamba fongola ki ye, ma bongi, ma misu, ma koki, ma ye la molimo. Joseph a compris la pensée de Dieu. C'est pour cela il a gardé toute sa confiance en Dieu. Et il a compris, mon maître, ce n'est pas Oyeba Sominga, mon maître c'est Dieu qui a permis na sala parcours na mata kaka beskalier oyo na komatina sommet. Pour na komatina sommet, alobaka na koko na biso Abraham, na nzela nanga ne nzamba koko kisa. Awa, tozo comprendre moko ya biska biso to terme na biso. Joseph azoye bisande kwa bande ko pesa roi masanga. Tango zongi pemena mokonzi. Ngai na bateli ko za malamu nayo. Yope kanisanga. Kanisanga, loba malamu epa mokonzi, ponanga. Mendeko nanu azongite. Makambango, nanu eko kisamite. Me Joseph, lui asiyu, oko zonga pemena mokonzi. Me kanisanga. Pe ayebisiye, nazamo umbu, na utaki na mboka bebre. Ndenge na kote li boloko. Na yebite. Seke, nazana fotite pona kota boloko. Me, na se retrouve na boloko. Sa, c'est la mission de Dieu. Be escalier. Quatrième escalier, il y a Koti Boloko. Nde na Boloko, akutena likambo.
tant qu'azo solana bandeko azo ye babiska nzamba azo même peut-être aussi moto na nzamba c'était aussi bana na nzamba nzamba lobela biso pona lobi na biso nzamba azo tambusa biso seulement l'ordre du maître ko ya te na ba vie na biso le principe du maître qui est sa parole et ko ya te na ba vie na biso to simba yango to batela yango ce qui t'ont blessé mabe ce qui t'ont bandeli étage escalier à zéro mabe to yebite na betage to le kaka liboso tango to zozo nini to ekuta nango même bible lobi ce qui molio mabe bimi na nzota moto tango ezonga ekoya mokote tango baye bakute sika na bango komi vide ba ko ne suko invité misusu plus fort c'est plus fort que ye ba ko ya ko s'installer keba keba moto na nzamba keba mwana na nzamba to zonga ka lisusu simate vi chrétien les apôtres ke liboso parce que les escaliers to silisa liboso na biso c'est le sommet to bika bola mona nzamba amen nzamba pambola biso nde na boye Joseph alobaki na ndeko si makolo banande ko bible etali biso après 2 ans donc Joseph atika na boloko ndeko yo sima mikolo misata bimi azongi liboso ya mokonzi après 2 ans amen non nzambo aza malamu muto akokyo loba maloba na ye et suki kaka na maloba et kokite na kokokisa kwa sana makokia kokokisa te mais nzambo to pelela soki alobi akokisa aza nzambo aza na makokia kokokisa kotambusa makambu kotambusa les evenements kotambusa mokili mobima po akokisa kaka liloba moko kotambusa milimo abato po akokisa kaka liloba na ye aza na makokiwa amen nde azo tambusa na Egypte na mokili mobima nzale kokote nyonse koya po ye akokiso alobaki na Joseph il le Dieu il le fait pour ta vie il le fait pour ma vie il le fait pour nos vies seulement ton dimo peto batela maloba na ye parce qu'il est le maître oya loba na yo kokota ka doute te komi tuna ka te non to sabato na tira muta ko komi tuna ka pe mais tikala na maloba na ye il va l'accomplir akome mayo biskali ngi komi mayo amen nzamba pambola biso awa to tangi na chapitre 41 totangi komona kombie ye Joseph ndekoyo akanisi susupona ye chapitre 41 verset 1 balobi après 2 ans ndeto kiti kotanga verset 9 ti na verset 16 totangi na komona yeso. Alors le chef des chansons prit la parole et dit à Pharaon, « Je vais rappeler aujourd'hui les souvenirs de ma faute. Pharaon s'était irrité contre ses serviteurs, il m'avait fait mettre en prison dans la maison du chef des gardes, moi et le chef des panetiers. Nous eûmes l'un et l'autre un songe dans une même nuit, et chacun de nous reçut une explication en rapport avec les songes qu'il avait eus. Il y avait là avec nous un jeune hébreu, esclave du chef des gardes. Nous lui racontâmes nos songes et il nous les expliqua. Les choses sont arrivées selon l'explication qu'il nous avait donnée. Pharaon me rétablit dans ma charge et il fit pendre les chefs des panetiers. Pharaon fit appeler Joseph, on le fit sortir en hâte de prison. Amen. Et ce hasard Amen. Changea Amen. De vêtements et se rendit vers Amen. Pharaon. Pharaon dit à Joseph, j'ai eu un songe, personne ne peut l'expliquer. Et j'ai appris que tu expliques un songe après l'avoir entendu. Joseph répondit à Pharaon en disant, ce n'est pas moi, c'est Dieu qui donne une réponse favorable à Pharaon. Pharaon dit alors à Joseph, dans mon songe, voici, je m'étais né sur les bords du fleuve. Et voici cette vache grasse des chairs et belle d'apparence montèrent hors du fleuve et se mirent à paître dans la prairie. Sept autres vaches montèrent derrière elles, maigres, fort laides d'apparence et décharnées. Je n'en ai point vu d'aussi laides dans tous les pays d'Égypte. Amen. Alléluia. Zamba pambola biso. Ba frère, ya Joseph, pe moi sa Potifar, bazala ki beskalier. Etape union sur Joseph azo traversé. Ce sont des escaliers. Lokola yebaki, oyo nzamba alingi ko sala na ye. Il va obéir à la voix de Dieu. Pour glisser te, azonga simate.
parce que soka koi na souk escalier to loba ki ango makambo eza misat soit aussi mi makasi soit au koi na souk okoki ozongela souk course soko ko ozongela te soko komi na souk okoki soko kozwa susu decision ya kozonga mais oyebi te okoko ya neta nini c'est parce que escalier tango ezozongi sosi okoko kuta na defaut okomata sous escalier na lokolo bukana to yebi te. Mais Nzambe, ou azotali sa biso maloba na ye, atali si biso na Joseph, ka il a compris sa, atena ki bon, tango nyons, ata, échange ya vina ngana sala, mais ou ya Nzambe, na koki sa. Balobi li bosa mwa sa Potifar, ato sa ki on Nzambe alinga ki pona ye. E ake na boloko, tango akomi na bolo, na akutani na bandeko mi bale. Mena awa biskato zotanga, bandeko mi bale ya akutani na bango moko babomi. Mais ou ya bandeko pesa mokonzi, mai, masanga akomela. Ye, après 2 ans, mokonzi aloti ndoto. Na bandoto mi bale mokonzi aloti. Et troublé bomo ya mokonzi. Koma, na bandoto yo, banyama minene ya mafuta. Bako mela banyamo yo, banyamo bakonda bako mela bango. E banyamo nyosu babinye ba. Ndenge moko pe na matiti. Bambu mo ya bleu, nanzeto ya bleu, e boti miswa minene, miswa mikie. Me koma ya mikie kolia o ya minene. Et troublé mon compte. Parce que ça va notre. Oye, ce qui m'a dit à l'autre. Mouta, vous avez un ami, vous avez un ami, vous avez un ami. Et troublé mon compte. Et nani à l'autre, yango mon compte. A bengi si bato ya ye a mayel. Bato ya ye a kisi. A ye bati le bosso, le kamounyon, so bako pese yan. Ba ye, bazane yanote. Dieu permet des choses. Oye, ça, karapona bola mwa bananaye. Dieu permet des choses. Oyeza, nzela, poyo mon assommé. Joseph, le même jour, azola mukana boloko. Pourquoi nango, et sa pon assommé. Tango tozo mata beskalier. Ba différentes marches automataka. Tango ezo me mabiso. Okoki okutana na différentes marches. Oya souka. Tango zo mata 10e balamoko zo mon assommé. Et koko tike espace ya mouke. Tango zo mata balamoko zo mon assommé. Mais commande na oya souka. Joseph a commis déjà na oya souka. Beskali nzamba memaki e komi na suka. Siko yo po abiko nzamba bongisaki. Ye moko azana kalikilete. Men nzambo ya bongisaki. Azo memaye. Ndenga lo baki na motoyo. Après 2 ans. Motoyo ye moko. Tango likambo e kwe. Ki permet se Dieu. Ki a permis. Motoyo akota na boloko. Bakota na Joseph se Dieu. Dans nos chemins. Dieu a tout préparé. Dieu a tout préparé. Et il fait tout. Pour sa gloire. Nzambe. Amemi Joseph, le même jour. De kota mwa ebisi Joseph, a ebisi Pharaon. De kota mwa to mituna, mouto ba yebi ete. Kaka na li tato li amoutou. Le roi a assumé responsabilité. Ako sabiso, alo bani, loko la yolo bibo benga yaya. Ba bengi Joseph, c'est Dieu qui permet ça. Assimi mote ma roi. Ba to ba zala kin expérience, ba magicien, ba sal. O yo roi yeba ki, ba kwa kopese yanote. Nzambe a permettre les années Joseph. Le même jour, na tongwa la mouki, moto a boloko, na poko, Joseph, il faut mata, escalier sili. De konanga tango escalier silak, moto a moni somme, ata zanga ka souri, mkonanga kozana souri. Balobi, bakati e souki, balati si e bilamba mousou. Me bilamba ope ya lati, loko le zalaki na kati a boloko, même tango okoma li bosa mokonzi. Yango te a rotika anango, c'est parce que li bosa mokonzi, c'est le sommet, a moni déjà sommet. Tango a moni somme, akolata les habits royaux. Lokola mokonzi, yango ye pa akolata. Parce que bongisa ma bongo ponaye. Dans le sommet, mouta mona li sou sommet, c'est Anne. Tolanda, 1 Samuel 2. Anne a lobi makambo motu yakuna. Mouta mona sommet, c'est Anne. Nga ou nako ako botate. Nzamba pe singabana. Nani akoko me mamotu tina sommet, c'est Dieu. Amen. Nzamba pambo la biso. Inde na boye. Awa, to comprendre. Babengi Joseph. Et tango babengi, apesi réponse favorable na oye mokonza za ekoze. Alimbo liye, bambula sambo ezali boso. Mokonzi fwa bongi sa moto. Aye bako bongi sa nyonso. Na ba province, na ba zone. Bisika nyonso ba bilanga. Bomengu amboke ezali, baye bako bongi sa. Po bambula sambo, nzale kokota na mokili. Tango bambula sambo kokota nza. Biso. Ce qui te bongi sinyon so malam, nde mokil mobima, eko yako zwa yako liya aw. Pe peuple yamboko bako zanga yako liya te. Nde na boy, mokonzi a yoki oy. Amen. Alleluia.
Zamba zamba la mouni. Tokoba, pona tango na biso. Topusa na nakamwa mouke na se. Totangi. Verset 38 à 44. Amen. Et Pharaon dit à ses serviteurs, trouverions-nous un homme comme celui-ci ayant en lui l'esprit des dieux? Et Pharaon dit à Joseph, puisque Dieu t'a fait connaître toutes ces choses, amen, il n'y a personne qui soit aussi intelligent et aussi sage que toi. Je t'établis sur ma maison et sur mon peuple, et tout mon peuple obéira à tes ordres. Le trône seul m'élèvera au-dessus de toi. Pharaon dit à Joseph, vois, je te donne le commandement de tous les pays d'Égypte. Pharaon ôta son anneau de la main et le mit à la main de Joseph. Il le revêtit d'habits de fin lin et lui mit un collier d'or au cou. Il le fit monter sur le char qui suivait le sien et l'on criait devant lui à genoux. C'est ainsi que Pharaon lui donna le commandement de tous les pays d'Égypte. Il dit encore à Joseph, je suis Pharaon et sans toi, personne n'élèvera la main ni le pied dans tous les pays d'Égypte. Pharaon appela Joseph du nom de Tsafnath-Panéa et il lui donna pour femme Asnath, fille de Potiphéra, prêtre d'On. Et Joseph partit pour visiter le pays d'Égypte. Amen. Zamba pambola biso. Mokolowana na tonga la mukina boloko, bakati esuki, balati siye bilamba malamu. Bato boloko ba moni bilambo eza moto ya mingi, bilambo eza gito. Ndekopena bimi malamu. Metango a ye liboso a Pharaon, apesi réponse favorable na mokonzi. Esuki kaka te po azonga lisu boloko, me mokolo wana nyon se chande. Ba imi se na réponse yo pesi biso, to moni te meme moto toko kyo pona, azala likolo, kotambu sa makambo nyon, falo a lobi na ye, yonde, osenge na bisika na pona ni, poza na molimo na nzapa. C'est le projet de Dieu. Pour écouter ça, faut en amoli mon ensemble. Ma yélété, ma canicité, c'est l'esprit de Dieu. Même étant walinga limbola ndoto, falo alobi yonde muto limbola kabandoto. Ya yebisi ezangate, ezanzamba. La gloire, c'est toujours pour le roi. Tango atelemi koloba, falo asimbami, alobi muto moswa zate. C'est que baluka ki pene Egypte, muto abongwa zalakite. Nzambe, tango memi muto na sommet, yemo konzamba. Ako sa la différence. Ye moko nzamba. Ako kamba moto. Po mouta vanda bisiko ya linga vanda. Iko za mayele. Makanisa batute. Tangu mokolo Joseph wa tombo ami. Balobi. Rua. Apesie. Nyon soe zaraki ya bokonzi. Ayebisie eloko kake kaboli biso. Kitio ya bokonzi. Kitio ngana vandi. Yangote yoko vanda. Men nyon so. Ezana maboko na yo. Balobi tangu azoleka. Batu nyon so bazolo ba liboswa mokonzi. Bagumba maka. Batu nyon so bazo gumba melayo. Siko soki tozongi na bandoto alotaki. Bandeko na ye na Egypte bakoza la bapaya. Mokolo Joseph azo lata bokonzi o liboswa falo. Bazo konsidere lisusu loko l'esclave te. On lui prend comme un Egyptien. Azalaka na ndakwa Potifar. Azalaka na boloko. Ayeba kipe koloba minoko na bango. Avanda kipe loko la bango. Lelotango bazo zwa ye na bokonzi balobi. Bape siye meme mwana mboka. Abali mwana mboka. E bongo tango ya azo tambola, moto nyo sa zozo eloko la, Egyptien, babo sani, ke azala ki mopaya. Siko yo bandeko ya ye, tango bako ya, pase koti kuna, tango bako ya, po baluka ya kolia. Eske bako nguma mate po banamboka baso guma, bako nguma, bandoto, e bando la tanzoto. Po la tanzoto, ezala ki makasi maela motote, ezala ki fo ye, ale kanabeskali, ako matina somen, Dieu est bon. Dans ta vie, dans ma vie. L'Amazon m'a biso na somme. Bato misak, ba me ma biso na ko comprendre. Ko comprendre. Nani nzambo biso to sambela. E pona nini yo sambela. Joseph, David, Jacob. Bako kakika ako tinga manzambe. Ne sengwa ako tinga maete. Batinda ki bangona motote. C'est parce qu'ils ont compris que le ce Dieu là. Parce qu'ils ont compris. So ki na kangami na ye. Nde na ye kaka lobiko eza. Na ye kaka kimeza. Na ye kaka bolamu. Ezali. Non, ata pas lobi e yanonangeza kaka na maboko na ye. Il m'a su. Non, nzamba zo kwa sire biso. Biso pe, de retour, fototali sa ye. Oyebitango to bongo limite masika. To bandaye ko yemba nzembu, nako landa yoti kino nasuka. Nako landa yoti kino nasuka. Na banzembu, oso kompon ses enseignements, ezala na biso deja. Mais lelo, denge eglise ezo kende, denge mokile ezo tambola, oya malamu, ezo kweya. Yama bende zozo esika. Toti nga manzambo otina suka. Suka nano ekomite. Mukolo suke komi.
ne akope sana moko na moko mbandu na ye. Joseph bandeko nyonso bazalaki ba escalier po na ye. Bungisa nezaleli na yo, bungisa na makanisi na yo. Botisa confiance nyonso na Nzambe. Banda kotika komona kaka binemi eza moko ya mabe oyo diable a planté na ba église, a planté na ba famille, a planté na ba mboka pona ko détruire la bonne nouvelle. De konanga Nzambe za malamu. Joseph abimaki na âge ya 17 ans. Na Genèse 37 verset 2 tomonyango. Po azwa bokonzi, azwango na âge ya 30 ans. Nzambe akwaye kotambuse bambule bele. Totangi pe lisu David eleka kisu bambula. Totangi pe Jacob ezalaki na mukolo moko te. Pala bana kesala 20 ans. Abimaki tango nini, azongi tango nini. Bambula pe bele. Dans ta vie, dans ma vie, tozelaka kaka lelo te. Totale la Nzambe. Mokonzi atamu. Pe yango aibi ndenga tambusa. Pendenga kamba kamba kambu na ye. Pona ba vi na biso. Nzambe za malamu. Liboso na biso. Il y a des états. Nzambe zo permettre. Pona biso bato ate liboso na biso. Baza la bien pour biso. Ba etape. Nzambe zo permettre. Pona biso ba passage obligé zala. Beta po nzambe zo permettre. Pona biso. Eza be escalier. Eza la malamu. Eza la ya passe. Eza la kolela. Me biso to simbe likia na Nzambe. To bate la le principe. L'ordre du maître. Qui est sa parole? Ou mela na sa ma kolonaye na corruption te na mabete biso to kokende liboso mena lilo banzam de biso to kokoba ateza passe ateza kolela Joseph andimia kota boloko na tous oza malo banzam zamba ko sa biso bolam et to bosana te tamo to zotika ko considérer l'autre comme l'ennemi to zo pesa accès na diable na ba vie na biso oyebitan o porte zo fongwa mana via moto moto Azo ye bate porte fongwami. Mais le diable, tant ou porte fongwami, le diable azo vise directement l'objectif. L'objectif du diable, pour l'église à l'élo, eza, toza la tiède. Ni chaud, ni froid. Malobanzambe ye tondimi. Lobi mabe ye toke na mabe. C'est ça l'objectif du diable. Yango mouni azo vansa benemi. Loko la moko ba grande porte, na ba vi na biso. Il y a des serviteurs de Dieu. Il y a ba konja mokilo, ba simi manduki, ba kotali sakabiso karabinemi. Pourquoi? Parce qu'ils sont là pour l'évangile de Dieu. Ba ko détruit, kondima ba nanzam. Ba ko bungi sa kondima. Ba ko si sa confiance na mitema batu. Ba ko zwe sika ya nzam. Même na mateya, même na banzela na bango. Toko mona bango ba ko zwe sika nzam. Non, c'est parce qu'ils sont là pour le diable. Tika, toka bola la bonne nouvelle. Tika, toka bola. Lilo ba mokonzi. Oyo, ezo salete, so ki to vandi nango, nde to zana bomo. So ki to vandi nango, akotali sa biso, memo nano to yokate na matoyi na biso. Na kuku, biska to zo kabola boyokan, ozo zo atango akosambe, batei maloba na iglise, oyoki maloba. C'est vrai, koke no bwa kaka bible te, oye nanda, zwa le même passage, zonga na biblia, tanga. C'est comment apprécher, c'est son, ce passage ici. Otangi na biblia, c'est par là ke bana nzambe bazo kola. E biso, Nzambe aloba na biso, to lingi kokola te, to lingi kaka biso, to zabi sika moko. Eza na biso pas poto matabe eskale. Potango, betaje se presente li boso na biso. Biso to kanisi yango banguna, nou refizon. To zo koya, to zo zonga rasim. To zo zonga rasim. Nzo kaso ki to leka ki deje tapa li boso. Yami bale. Tango to zongi li sou sima, eko za sou plu pu. To telema. Liboso na biso ce sont des escaliers. Il faut to mata to simba les sommets. Nzambe aloba na yo oui, mais il faut mata to simba les sommets. Nzambe akamba biso. Le diable azoya ko distraire biso. To suki sina proverbe 16 verset 4. Bible lobi Nzambe sala ka likambo nyonso na tina. Même mokolo ko bebisa ya bato mabe. To ya ko comprendre le diable aussi azoya kaka maloba Nzambe yenda bongo lisina ndenge na ye. Ye pa zo fongola ba porte. Comme mal les ennemis dans nos vies pour nous détruire quand il biso bato ba longo la confiance na Nzambe bato ba ko matiède bato ba bando liki na bato et non na Nzambe biso lokola ba na Nzambe to ko liki ande na Nzambe butu pe na moyi totale na Nzambe yenda za na bomo pe yenda zo pe sa biso bomo pe yenda bongisa pona biso lelo lobi pe mokolo yako ya biska ko za amen Nzambe pambola biso kumisama anetola. Pourquoi diable azo sala biso to se tromper des escaliers yango a memeli biso benemi. Pourquoi diable azo sala biso to se tromper na ba bien o Nzambe te liboso na biso na banzela na bango biso to zo sens ya koza la bana na Nzambe sens
ba mema accélération ba prière na ba vina biso ba kando la biso poto zo forme nzamba lingi yango azo meme na biso benemi. Pourquoi nzamba le diable azo sala alinga tromper biso poto bunga direction divine le kola Jacob a comprena ki a simba ki direction nzamba soki a comprena ki te a kwaki ko bunga alobi onazo biko eza malamu te mais a simba ki. Le diable azo mema biso to mona binemi partout to koya ka biso nyoso na likambo moko l'autre est l'ennemi l'autre est l'ennemi to zo ebate wapi biska maloba nzambe za wapi biske zate wapi biska nzamba lingi to tambo wapi biska nzamba lingi te est-ce que o eza be escalier est-ce que o eza passage obligé pour nanga est-ce que o yo nde koyo aza un bien pour nanga esengi nanga na kanga manaye pona bika lisusu o nzamba lingi pour nanga to zo yebe lo kote tozo tambo oui alo tanga kikara malobanza oui alo bai kara malobanza mais non tango toza mon frère Jésus-Christ vient bientôt il revient bientôt il revient bientôt toza sous na tango a distraction te toza na tango mitala zala chaud toza la froid nzoka bible eso senga na biso toza la froid toza la chaud mais toza la froide ba oba koza la froid et ça passe po ba mona bokonzi ba oba koza la tiède alobi ako vomir mango mais ba oba za chaud oyo ba vandi na isike sengeli ba épouse yi bangonde kolo asana pousana ba nzamba pambola biso akamba biso akonza biso et atambusa biso devant toute chose to bungisa ignorance devant toute chose to bungisa distraction et to koisa manque ya foi oyo komona ba experience komona ba témoignage diable aliki ko créer kati na biso l'esprit de l'ennemi. Amen. Nzamba pambola biso et suite na biso. Nzamba akamba biso. Oya kopesa na biso ngoto kokabola. Et oye kolanda. Tomeka kokabola. Rencontre spéciale. Tango basali bakeyi. Batei. Bayebisi batwa to renseignement. Gardien a telema ki na port sentinelle. Ye pa bengi batu bokote. Oyo pa bonga makina kolamba. Azo lamba kopesa batu nyoso biloko na ordre awa. Metango bato nyoso baye même ba uti misika ba yoki za malam mais ko fo ba kutana le roi tango ba kutana le roi moko na moko pa zozo a mission yango nde to kokabola nzambe asala biso ngolo pokwa kitoko bola mwa nzambe umela na biso nzamba ba kisa mayele makasi pe makokili ko na biso e afongola oya minene e memaki oya minene ezaki akokanga maliko na biso nzamba afongola afongola e mema boyebi makasi epesa biso lisusu makoki ya kopusa na kaliboso nzambe meme toza biso moko na bandako meme na bisika misala meme na mangomba toza la kaka shote soki toza ebele na bande bisika tosangani meme na bandako toluka kokabola vi moko ya intimité vi ya nkuku vi ya secret ya biso na nzambe. Amen. Nzamba pambola biso yo za malade na kombo na Yesu oswa kimia yo oyo zangi kimia nzamba mona yo lobiko ekota bola mona nzamba ezala partage na biso na poko nzamba pambola biso Seigneur merci lokumwe pa inayo parce que nzamba au nom de Jésus. Amen.